Bakangi ye malidi de ntina terrain na kati ya Kinshasa ezalaka te. Voilà, bandeko batali, mbote bisika nyonso bosuli libaku ya kolanda émission sportive Tolobela Amasano. Plaisir mpenza na ngambo ya ngai ya koyeba ke bozali ebele mpona kozela émission oyo epesaka bino basango na oyo etali bongo sport awa ya République démocratique du Congo, pourquoi pas ya bamboka ya libanda ya République démocratique du Congo. Libanda, boyebi déjà bajeux olympiques ebandaki depuis le vendredi dernier na à Paris, wapi cérémonie ya ouverture esalamaki. Tokolobela yango cours ya émission oyo. Tokolobela mpe lisusu au football awa na République démocratique du Congo, mais également, comme annoncé na baémission oyo euti koleka awa, ifaki tozala na un sportif, un enfant du pays oyo azali vraiment international, qui fait la fierté ya République démocratique du Congo na domaine na ye oyo évoluaka ya MMA, basport ebele bien sûr. Et puis azali bongo au président ya Confédération africaine ya ba arts martiaux, mais c'est un Congolais, il s'appelle Trinita Kamba. Ye nde tozali na ye awa na plateau, tozosola na ye par rapport ya confédération wana, toyeba vraiment ndenge nini elekalaka. Est ce que awa awa déjà Kinshasa ya un comité olympique en place oyo eza dirigé na Mos Mbayo? Est ce que le courant passe? Est ce que batravaillaka ndenge nini? Tokoyeba yango nyonso awa. Mais il est actif aussi, on nous signale, puisque akombattraka mpe na badiscipline mosusu oyo ye moko akoyebisa biso awa. Merci na équipe technique oyo esimbami na Copar Bola, Freddy Takidi, Serge Nakosoki Mputu Maestro, mais également Soumaïli Freddy. Ndenge bolanda biso en direct na YouTube na biso partout dans le monde entier, voilà, eza grâce ya bokasi ya Gimputu Maestro. Alors, ndenge na bino, il s'appelle Trinita Kamba oyo tozali awa. Trinita, bonjour et bienvenue. Oui, merci, bonjour. Et merci na bandeko nyonso et puis merci na Canal Kin na bienveillance oyo boyambi nga pona lelo. Donc merci beaucoup. Voilà. Alors on a annoncé awa, on a présenté na yebi qu'il y a d'autres activités oyo osalaka, peut-être na mentionné yango te. Soki okorappeler mpe biso, daya batalako na bémission ebele, biso mpe tolandako baintervention no na pa baconfrère na biso. Mais qui est Trinita Kamba? Oui, Trinita Nazali, président du Comité olympique congolais des arts martiaux et de la Confédération africaine des arts martiaux. À part kozala athlète, na stage mosusu et puis arbitre international. Donc naza athlète complet. Athlète complet. Athlète donc, complet et puis dirigeant. D'abord, ça, la casquette nyonso. Oui. Déjà, bah, dirigeant, quand on parle d'un dirigeant, c'est-à-dire aux gens activité côté dojo, peut-être tatami, mais au commis côté administration. So otali collègue na ngai Francis Nganou, aza président ya PFL Afrique, mais auti kocombattre la fois dernière. Donc neti nga mpe lelo nazo continuer kobunda. Preuve année, soki nazalaki actif te, soki régie kozala prêt, baobalance image ya affiche ya combat oyo nakozala nango déjà le 25 octobre. Le 25 octobre ekozala na combat oyo ndenge ezala na Turquie, bachange, badélocalize yango. Avant tolobela kombo oyo, torappeler, tozwa oyo na deux casquettes. Tozwa na deux casquettes oyo bazwa: première casquette ya liboso, comme étant actif, comme étant athlète, athlète actif. Voilà, donc comme étant athlète actif, osalaka sport nini mpenza? Nasalaka ba arts martiaux. Ba arts martiaux, ba arts martiaux nyonso. Donc mpo déjà moto asala MMA, seke moto wana fo ayeba boxe, ayeba kickboxing, ayeba muay thai, ayeba K1, ayeba lutte, ayeba grappling, ayeba jiu-jitsu, ayeba plusieurs disciplines. Sikoyo lobi eleki tozalaki na lutte, toye na catch. Ntango namoni keno catch ya mboka oyo eza lisusu na impact te mpo ekufa déjà, eloko ya kosala. Ezalaka mpo kotya kisi liboso ebele. Wana ezalaki déjà kisi te, ezalaki nango théâtre esobe, donc ezalaki déjà kisi te. Donc ntango tomonaki ezo apporte biso baoyo ezo apporte biso eloko te, mpo tozalaki na besoin bitumba yango, tosepelaki tokɔta na bastyle mosusu. Yango mpe emema biso lelo na niveau international. Yango emema bino na niveau international, mais mingimingi ozo évolue beaucoup plus na ba MMA. Na niveau international nazobunda bacombat ya MMA na ya kickboxing. Preuve ane, soki régie ozala prêt, ekobalance image ya combat ona ote kobunda la fois dernier na Mrola, na Mrola. Et puis sikoyo nazoprépare bacombat mosusu oyo eza à la page koleka ntina bandokende oluka na sala fin ya carrière, to dirige kaka. Alors osala fin ya carrière, mais avant osala fin ya carrière, ose départageaka ndenge nini, papa champion Trinita? Parce que MMA, ça prend du temps pour nous préparer qu'un combat moko. Et maintenant là, ce kickboxing aussi, tout, c'est-à-dire on se départagera ndenge nini. Na kati déjà tozalaka na École du savoir des arts martiaux, oyo eza académie oyo nga na créa na Kinshasa, na Congo. Donc École du savoir des arts martiaux eencadraka tous les disciplines ya baarts martiaux na kati. Donc eza mpe na baprovince, toza nango na Congo Central, toza nango na Katanga, toza nango na Kinshasa. Awa na Kinshasa tos'entraînaka 0 mètre awa na Huilerie, na foyer social. Donc bato nyonso balingi bamona ndenge Trinité as'entraînaka mpo bareconfirme makambo oyo nazoloba, bakoleka déjà na foyer social lelo na 17 heures, bamona mosali tosalaka. Mpo vie na ngai eza nde bitumba. Omoni lelo, même temps tolobaka keno badirigeant, omona motu moko boye ayeba ta kobeta bile te, alingi bando gérer basportif mpo suka nango aye koluka kwanga. Mais biso toyebi mpasi ya likofi na motu ndenge eyalaka, toyebi mpasi ya kubima washe beto na motu ndenge eyalaka. Donc tokoyeba kosala cope na biso bien koleka. Très bien. Tozongela combat oyo réalisation balasala biso affiche wana. Combat wana eza kobundama na cadre nini mpe eza ya sport nini? Eza combat wana eza na compte ya Nuit des Warriors, eza structure moko ya monene na monde eorganisaka. Donc na combat défi na Champion du monde ya champion Dogan, ils disent aza Turc. Aza turc, aza turc russe, aza turc russe. Donc esengeli tobunda combat wana na mois de juin awa. Mwa contre te esalami, badélocaliser yango elongwe na Turquie. Pour la fois passé basala ngai injustice moko wana jamais vu. Yango manager na nga alobi no, combat wana ekobundama lisusu na Istanbul te, faut kende kobundama na Allemagne. Donc ekobundama le 12 octobre na Allemagne. Le 12 octobre en Allemagne. Voilà, alors ndenge bobundaka boye, puisque toyebi ke kobunda libanda il y a quand même, il y a de l'organisation, il y a des promoteurs et puis il y a aussi oyo babengaka cachet pena ya malonga. Est ce que c'est le cas aussi na yo? Toyeba na degré ya niveau omeka mpe koyebisa biso mpe ndenge ni mona sport tobenga loka première division, deuxième division, troisième. Oyo bino bobundo eza MMA oyo vraiment ya MMA, UFC ou comment? Meka mpe kopesa biso mwa baéclaircissement, champion. Nde déjà bato baotala nga, bato bayebi nga bien, bayebi nga nalingaka mbongo trop. Donc lipama nte kofele na bunda te. Soka pembe na micro na voilà. Donc combat ya lipama nte kofele, nga Trinita na bunda te. Donc mpo na bunda déjà, c'est que manager Barabas Krav Maga, donc faut ezala pena asigné cachet, asigné contrat keno natali keno mwa 10 000, mwa 20 000 ekoti nde na s'engage. So oye na calcul keno ya moins de 5 000, en tout cas sangi salaire wana, sala ferme bangulu et esala bien. Oza monoko en tout cas. Réalité nde yango wana. Et sportif ya arts martiaux, oza monoko vraiment. Bon, c'est bien, mais dans le passé, non, il y a quand même des titres oyo remporta quand même na badiscipline oyo pratikaka. Na pratikaka déjà awa, na pratikaka karaté Shotokan na club Bochuga epai ya grand maître Féroce Malundama. Na pratikaka karaté Kyokushin epai ya Shian Ni de Bongo, napesi ye babonne guérison place azali. Et lutte déjà na club Haute Tension, jiu-jitsu na club Bison, et grappling na Barabas Krav Maga, bastyle mo ebele. Mais sauf ke na Congo na biso, nga sikoyo natimbelaka cope mwa lar mo avant lobi eleki, nabunda ye bakomba moko ya produit oyo tokosalela yango publicité te. Lelo komba ya suka nabunda ya monene, nawela cachet ya 10 000 $. À Kinshasa ou bien À à l'extérieur? Kinshasa. Na Kinshasa wa? Na Kinshasa. Combat 10 000 Donc, dollars? Oui, bato oyo bayebi histoire ya nkombo ya produit yango ya bière yango, na kotanga nkombo te mpo na publicité na ye, mpo avant naloba nkombo ni esika ofo atyanga lar. Nawelaka déjà komba ya cachet ya 10 000 $, nabunda yango na kuzi loboko. Soki bato bakomi nkombo nanga Trinita Kamba na YouTube, baomona komba masolo na oloba, baoyoka na montant ya cachet. Donc ezalaka déjà ya 10 000 $ na Kinshasa. Siko mpo nazwa avion lelo, nake na mboka bapaya, na Afrique te, na Asie ou na Europe, seke nakobwela combien? Point d'interrogation. Mituna sikoyo. Et on espère aussi, ndenge ozo marteler wana, un jour après carrière tomona te Trinité abeli bakomosanga ba SOS, hein, puisque là déjà ozolobela ke obundaka mpona quelque chose et puis okotisaka en Tozolite nanu contre les antivaleurs. Omoni, natunaki yo la fois passée, okotangela nga sportif moko oyo abundaka na Congo, oyo aza ata na ndako ya niveau moko, azwi yango kaka mpo na bitumba? Napozaki yo question wana la fois passée. Soki tose rappeler mpe, tokotanga Edingo ya na Matete amake tokosama. Edingo nde Je ne pense pas que no vieux wana ozolinga otanga nkombo azwaka mbongo wana mpo na bitumba. Lobanaki nganga, je ne pense pas azwaka mbongo wana na bitumba. Mpo na nini? Baathlète lobi eleki, toyebaki valeur na biso te. Yango biso baoyo batrinita oyo toya na révolution. To révolutionner baathlète, bayeba valeur na bango. Tozwi lokola baathlète mosusu na bimisaka bimisaka lelo oyo, ba Gédéon Kalombo Chibango, ba MK Semedo alongwe awa, ake kobunda na Danemark. Yebisanga, mwana na ntango ake kobunda mpo abunda kombo fele, baje ya manteko fele wana, totika yango kala. Tobetaka hymne national comme il faut. Question, na longwe awa, nakomi na États-Unis, debout congolais nde ekobeta. Mais eloko tozodéplorer kaka na bato oyo bagéraka biso. Là, eza kickboxing? Awa naobunda kickboxing. Nabundaki na M Rola, aza champion ya Asie ya kickboxing. Nabundaki na ye, ezalaki kaka toujours na compte ya Nuit de Warrior. Nabundaki yango na Yalova, na Turquie. Donc eza mpena cope oyo biso tomaîtrisa, tosala yango bien koleka. Tobundaka te ke non, naye nabunda mpo bapianga 500 $, 200 $. Non, nayaka na signé contrat mpo na nsima na ngai eza na molongo ya bato ebele. Très bien, équipe ezali vraiment. Donc structure eza pene ya kovanda. Donc moto akokanisa ke non, na organise le Trinita combat, soki kwanga eza pena te. En tout cas, sangisa yango, osala ata mwa shop na yo na coin ya cabine, otekaka ata mwa unité, esala. Très bien, merci beaucoup au Trinita. Maintenant là, tozwa sikoyo cachet na yo ya dirigeant. Oza ozobunda, moza mpe en même temps dirigeant, ndenge toannosaki awa, oza président ya comité olympique ya ba arts arts martiaux. Martiaux awa na RDC, et puis oza lisusu ya Afrique, c'est ça? Alors tobanda na RDC awa, pendant qu'il y a déjà un comité olympique en place que dirige Marcel Amos Mbayo. C'est vrai, il y a des sports eza non olympique, eza basport ezaka non olympique, après to ba jiu-jitsu, basport ebele ebele oyo oza kodiriger, c'est ça? Oui. Et okomelaki kuna en tête na yango comment et puis quand? Donc badirective eza vraiment molai oyo topasa na temps wana. Parce que c'était par rapport à une assemblée générale élective. Soki régie, soki régie kozala toujours près, nayebi keno Canal King baza na matos pena ya solosolo, bakobanda obalance na 2022. Na 2022 déjà, mundele, après baformation ebele ebele tosala, bayaka ko voter ngai comme président ya comité olympique, président ya comité olympique congolais des arts martiaux. Wana à l'extérieur. Na niveau international. Mais Or, les élections, c'est pas ici à Kinshasa. Non, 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 non. C'est pas ça. Non, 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 non. Pas la bino. Oyo eza structure, eza structure ya bacongolais te. Eza structure ya bacongolais te, eza structure ya mundele. Même comité olympique ozoloba oyo lelo, papa na biso Amos Mbayo azogérer, eza structure ya bacongolais te, eza structure ya mundele. Mundele nde akopona baanimateur na ye na chaque pays. Ok, et pas la bino eza, mais ah, pas na biso comité olympique coq eza ezodépendre na à l'extérieur, mais les votants bazala awa. Mais non, yango sikoyo nazolinga na bando otalisa yo. Mpo bavotant bakóma, esengaka nanu liboso eloko structure es'installer officiellement na Ezala reconnu à ezala l'extérieur. Non, extérieur déjà eza reconnu. Preuve ane, soki bakoki kozongisa lisusu document wana, batéléspectateur balanda biso bien. Eza IMAOC, International Martial Art Olympique Comité ou Comité Olympique International des Arts Martiaux. Ntango bazwi bongo, banotifie Trinita. Donc ozomona na numéro ya référence ya passeport ya Trinité eza wana. Bavote ye na niveau international ke donc structure oyo na mboka na bino, totie en tête Trinita. Trinita géré yango, pesa yango forme ke soki na baniveau international babanda koinvite bino boreprésente RDC, banani bakobanda vote na compte ya Congo, eza baprésident ya bafédération ya baart martiaux. Sikoyo, mpo baprésident ya fédération babanda koya kovote, ezosenga tosala nini? Tovandisa nanu structure na niveau ya mboka Congo. E ntango tozwaki nomination wana, ezalaki na période ya ministre na biso nani, Serge Konde. Mais tomonaki ondire bakomprenaki réalité ya masolo ndenge eyalaka te. Mpo na bango, bamonaki fo bakoma mokanda, bakomela mundele, no bapona mandataire mosusu ke balongola Trinita. Mundele ya bino, non, Trinita azwaki temps ya kotanga na biso pendant 5 ans. Yango nde yaki question na ngai natuna yo: comment est possible que mundele du coup a Nazwaki temps ya kolanda formation, baséminaire pendant 5 ans. Ntango ezalaki bandeko mosusu bazolala pongi, ngai na bandaki kozwa temps ya koluka kotanga mpo na maîtriser structure oyo normal. Ntango tozwi yango, tozwi nomination, baponi, bayebisi nga mpona deux personnes oyo akozala première vice président et puis secrétaire. Natalaki gauche à droite, namonaki journaliste moko aza mayele ebele, kombo na ye Cédric Mwipatai. Nazwaki ye comme secrétaire et puis nazwaki avocat général moko, kombo na ye Maurice Lumwamu Kitambala, c'est un avocat général de la République. Ye nde aza premier vice-président. Baza baoyo nga na kokoka kolongola te, kaka niveau international nde kolongola bango. Ezalaki nini? Tozwa, toinstaller officiellement structure awa, toenregistrer bafédération nyonso oyo eparticipaka te na bajeux olympiques. Après toorganiser baélection, totala nani akodiriger structure oyo normal. Ntango tokoti document na ministère ya sport, monsieur Bonina ayambaki biso, alobi: "Non, comité olympique totalisa bino, non, rien à voir na comité olympique oyo papa na biso Amosi Mbayo agéraka." Tolandeli processus normal ti ekomi nani, Serge Konde Shembo. Ministre, oui. Alongwe, eye kokóma sikoyo tour ya nani, ya vieux na nga Kabulo, oyo nabeta maboko, nasala bafeti ya kosepela que non, masolo échange. Or que vieux ayebaki na ye mpena makambo ya sport te. Vieux ayebaki mingi bakombo ya bajoueur que makambo ya réalité ya sport. Mais tomoni kaka boye bitumba ebandi ti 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 ti. Ntango tozobunda mpo toluka tosinstalle yango, mundele atala bino, toorganiser élection na compte ya Afrique. Bazoluka sikoyo moto akodirige Afrique mobima na baarts martiaux. Navanda kutu ya kolala, nazalaka na Zambie na grand frère nanga Pamphile Kamba. Nataka babenganga na buto: "Non, élection dans une semaine, faut opostuler." Nasi bango: "Non, naa na besoin na postuler te mpona gérer Afrique." "Oh non, tu dois postuler." Pendant ce temps, awa na Congo, Awa nanu. réussir koinstaller yango te, diko babakiseli lisusu mosusu. Awa nanu, awa nanu na ezalaki te que na réussir koinstaller yango te. Tozalaki na bitumba ya baanti-valeur, mpo motu soki aza na bavaleur aoyebake no badiscipline oyo eza non olympique, c'est que faut luka ekota na olympique, ebanda participer. Mais lokola bakomaki kocombattre biso, baza baanti-valeur. Or eza déjà bitumba oyo ngai nalitaka, tozolutter contre les anti-valeurs. Mpo moni lelo même bapetits oyo baosala bakuluna, soki mwana wana lelo na makasi oyo baa nango ayekosala kickboxing, ayekosala MMA, epesanga bozala na ntina kuluna esalama na nzela. Non, non, parce que so azwa mwa cachet na ye, mwa prime na ye ya Ekozala te. Donc lelo oyo babiso baoyo neti nga natutaka mpena tolo, naza patrimoine national te, naza patrimoine mondial. Mpo navandaka boye, bacamerounais faut baluka bakende stage professionnel na bapays ya libanda ya Europe ou Asie, faut document na bango eye epa na nga Trinita na signé. Mais otalaka no awa. Voilà, zongela biso nano place oyo badésigne oyo na Bayebisi nga tosala naleka to na postule mpona élection ya présidence ya Afrique. Na postulé sur 48 pays oyo bavotaki, oyo bapostulaki. Donc na 48 pays, nabima na 45 voix. Donc lelo nazoyebisa bato, nga moko na mivota te, nayebaka que na kobima te. Navotaka Saïdou, aza Sierra Léonais, mais nomination yango wana comme président ya comité olympique africain des arts martiaux et de la confédération africaine. Notification yango wana, bakota na page, bakota na site, bavérifie, bamonaka. Oyo eza babiloko babetaka na bacyber na biso. Eza bacyber café ya wenze te, eza bacyber café ya wenze te. Donc wana eza confédération. Master moko azalaka libanda, ye moto asalelako babiloko. Dommage que nayebaka koloba kitiriki te. Sikoyo na bando négocie ndenge nini na mondele mpo banosalanga badocument oyo? Parce que ça arrive, ezalaka nango bo Sikoyo bafédération ebele. Zela natali sikoyo place ki congolais ya bazwa bacongolais, mutu moko boye na protege ye kaka mpona mwa respect na ye. Bautiliza bato, batinda na niveau ya Turquie, bakende babunda ndenge balongola Trinita. Mundele ayebisi bango: "Oh non, ndenge aza boye, Trinita wana kuta azalaka na eloko te." Mundele abi: "Oui, toyebi que aza na eloko te." "Oh non, aza na ringi te, aza na cage te, aza na salle te." Babi: "Oui, toyebi que aza nango te, mais aza na passion ya sport oyo bino boza nango te. Toyebi que non, akozwa biloko wana kala mingi te." Mundele amaintenir ngai na Congo mpe na Afrique. Ça fait déjà combien de temps? Document wana, so bandeko batali yango, eza ya 2023. Depuis 2023. 2023, mais na tête ya Congo depuis 2022. Depuis 2022. Or soki ministre na biso Kabulo azalaki vraiment na souci ya baarts martiaux, azalaki vraiment na souci ya sport, mais document oyo tokoki kozwela yango accord de siège, siège ya confédération africaine des arts martiaux ezala na Congo. Et puis tozalaki déjà na projet oyo tokotiselaki ya koorganiser première championnat africain des arts martiaux, oyo elingaki korassembler 18 pays africains, elingaki ezala na bénéfice ya baathlète congolais. Et puis ngai ezala na avantage ya chef de l'État na mandat na ye organiser premier championnat africain des arts martiaux oyo nano esalama te. Mais il y avait un projet comme ça oyo mpe ekendaki déjà ntina suka quelques jours nde eyaki kozala annulé, oyo ezalaki bongo festival international des arts martiaux oyo elingaki kosalama awa na Tobeta Kinshasa avec masolo les ya Camerounais bavaleur. oyo ayaki awa bazali kotravailler Joe en Mutombo, collaboration. Joe Mutombo. Justement, Joe Mutombo, obebisi tobeta point moko masolo oyo ya eza important, bavaleur. tika tosolola yango. CG, secrétaire général d'Audit, docteur napesi ye mbote place azali, ayambaki ngai na président ya Comité olympique angolais des arts martiaux na secrétaire général ya Comité olympique angolais des arts martiaux awa na cabinet na ye na Stade de Martyr. Ayambaki biso, toyelaki ye projet et puis conseiller spécial ya chef de l'État, papa Paul, napesi ye mbote place azali, ayambaki biso mpona projet oyo. Bato oyo bayokaki ntango tozobeta lisolo ya projet wana nde balingaki basoke premier, mais Dieu est grand, ntango président bato de la banani République puisque toyebi ke awa ezalaki projet oyo ya une confédération ya baprésident ya ba-arts martiaux awa na Congo. Confédération- Ezalaki na Dominique Lakobo, Fredi Soumaï. Confédération- Bango nde bazalaki kotravailler sur ces projets là na ndeko autaki Cameroun là, champion. Président ya Confédération africaine des arts martiaux, comme on a Kamba Kazola Trinita. Mais ici il y a une Document na ye- confédération, il y a une structure oyo baprésident wana Confédération ekozala ok na loi sportive ezoloba boye: discipline moko, fédération moko. C'est bon, toza d'accord na nga. Ok, sikoyo mpo ozala na structure moko enregistré na Congo, c'est que na niveau international ozala reconnu. Confédération oyo ozoloba balingi baorganize eloko wana, baza na niveau international, basafiliaki wapi? Mpo nga naza na Confédération mondiale des arts martiaux oyo ezo reconnaître, epesi nga notification. Sikoyo oyo olobi ya Dominique wana eza na confédération nini? Nalobi non ya Dominique te, mais nalobi ici à Kinshasa il y a Yango sikoyo nazotalisa yo, na monde entier confédération des arts martiaux ezalaka moko. Sikoyo oyo bango bakendaki kos'engager eza na confédération nini? Très bien, on évolue, tokoluka mpe bango, topose bango baquestion wana, voilà. Donc lelo oyo baathlète tozo évoluer, tozwaki baathlète na fédération ya MMA, baathlète na fédération ya kickboxing epai ya David Chimanga na président Baiko Bombomba. Toza kose préparer mpona koreprésenter RDC na Turquie. Donc lokola excellence aza déjà libanda mboka, tozozela ye soki azongi, tomeka kotia carte sur table ndenge baathlète congolais fo bakende koreprésenter RDC na baniveau ya baart martiaux. Très bien. To retenir na bafonction na yo oyo oza nango jusque là, nano organiser vraiment baactivité te na cadre ya bafonction oyo oza nango awa na Kinshasa? Officieusement, oui, officiellement nano toorganize te, mpo lokola tozwi sikoyo motu oyo tomoni aza na souci ya basport, aza na souci ya baathlète congolais, komona ye Didier Modimbu, tozozela ye lokola ake Paris, ntango azozonga tomeka kotia carte sur table. Donc Didier Modimbu, lokola aza vraiment na souci ya sport et puis azocollaborer bien na secrétariat général ya sport, Ça va tomoki entamer makambo des ekenda. démarches mpona ayamba bino ya osala Côté wana déjà sans microbe, oyebi, nayoka elengi ya papa wana jour nakomela ye message ya félicitation. Nakomeli ye message na 22 heures, na 5 heures du matin arépondre nga et puis alobi: «Je m'excuse pour vous répondre à cette heure, j'étais vraiment occupé.» Mais nakomelaka vie na ngai, hein, vie na ngai ya journaliste. Kabulo mona. Kabulo mwana Kabulo, or vie tokatisaka yebi makambo ya sport, vie yebi kaka bakombo tu ya bajoueur na basi ya bajoueur na bana bajoueur. Yango moni sport ya Congo na minute wana elalaki, mais sikoyo otalaka ebandi okende te, sport ebandi mpenza kokende. Alors po tokomi okite, tokomi ochite, relation na yo na baprésident bafédération en sur place eza ndenge? Puisque otangi kaka ya kickboxing, l'avocat là et puis maître Baigon et les autres, relation eza ndenge nini na bango? Toconvokaki, toinvitaki baprésident ya bafédération ya kyokushin, ya sambo, ya nini, aikido. Preuve ane, bato tomonaki baza a conformité na biso eza deux fédérations, ya kickboxing na ya MMA. Bato tomoni ke non, soki toyebisi bango non, processus eza boye, tokenda boye, tomoni baréalise. Président ya fédération ya sambo, président Ville, napesi ye mbote place azali. Le mosusu mwa empêchement esalamaki na deuxième réunion touti, quatrième réunion touti kosala, monani te, mais toyebi ke donc toza na 100 microbe. Bazani sans microbe. Est ce que na bafonction na yo wana, RDC bénéficie mpenza na mwa apport, ata mo basoutien mo bo baathlète neti ya deux fédérations oyo olobi ke baza en ordre na bino, lokola kickboxing so baoki baobunda libanda, baathlète bien sûr to MMA, est ce que nde na bafonction oyo oza na yango baobénéficie quand même? Baigon Tsemi aza athlète ya fédération ya kickboxing. Akendaki stage ya kickboxing na Angola na bafrais ya fédération te, na bafrais ya Comité olympique congolais des arts martiaux. C'est vrai, ça. Donc soki boza na tembe, moto aza na tembe, aluka Baigon Tsemi, soit akende na fédération ya kickboxing, avérifie. Tozwi fédération ya sambo po eparticipe na championnat africain ya sambo ebundamaki na Égypte, babimaki na document ya Comité olympique congolais des arts martiaux. Nini faut Fédération tosala? Sambo. Fédération Ya ya sambo. Voilà, ba équipe à presse ya sambo, bango oyo ba Fédération ya sambo ebimaki na document ya Comité olympique congolais des arts martiaux. Donc so tocomprendre bien, bamakelele tu batiakatiaka na so na ministère esimbi te, ya basalaka nde recours epa na yo. Mais nde toza boye, tozonga. Donc Confédération africaine ezogérer baarts martiaux nyonso. Donc tozogérer baarts martiaux tout ya Congo et puis ya Afrique. Donc toza na mandat. Soki tozwi document officiel ke invitation, tovérifie yango na source, eza vrai, tosigne document, topesi aval, baathlètes bakende obunda. Ntango bakokende obunda, hymne national, bamédaille eyaki, ezalaki honneur ya banani? Ya bacongolais. Félicitation na baathlète ya sambo, bakendaki koreprésente RDC, bazongi na honneur. Fédération ya MMA idem, bakendaki, bazongi honneur na biso, honneur ya peuple congolais, honneur ya Fatshi Béton, honneur ya Didier Mudimbu, honneur ya secrétaire général ya sport. Très bien. Alors ya koloba eza ebele, champion Trinita, mais baémission mosusu ekoya. Après, je crois, combat eza na octobre, hein? Ouais, Après combat eza na octobre, mais na ozonga. Mois prochain, na mois prochain déjà, na mois d'août, toza na Turquie, compétition moko eza kuna. Soki makambo ekei bien ndenge ezokendele, tozozela kaka ministre azonga mpo ameka kosolola mpo baathlète ya kickboxing, ya MMA bakende koreprésente RDC na baathlète ya École du savoir. Très bien. Baathlète congolais baparticiper na bajeux Jeux olympiques oyo ya Paris. Mwa liloba, ndenge omoni baleki baleki si préparation na bango na Kinshasa awa, est ce que bakosala quand même quelque chose na expérience? Naza vraiment na confiance ya baathlète wana na badirigeant na bango. Topesa bango kaka bonne chance. Topesi bino, neti ngai mpe na Trinita Kamba, napesi bino bonne chance. C'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne. Yo oza moto akopi. Po hymne national, hymne national oyo ezobeta wana ekozala ya biso basuku te, ya biso baluba te, biso batsamba te. Ekozala hymne national ya Debout Congolais, ndenge nga mpe nabetisaka yango. Très bien. Obeta yango moyena préparation ya malonga oyo olandaka, mais bango Mais oyo non, basali problème wana, ezozala nini? Problème ezozala nini? Ya liboso, totikaka nanu kaka koincriminer bakonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka asali biso basala ebele, mais sikoyo ezosenga nini mpo bagestionnaire wana bapesa baathlète basala nini? C'est Ezosenga toute une procédure administrative, bayebisaki biso. Voilà, ebele ya koloba ezalaki na champion Trinita Kamba, kasi ngonga mpenza epermettre biso te. Topromettre bino, après voyage na bango ya août, soit ya octobre, tokofana na ye, tokosala sikoyo émission, tokofungola telefone mpo bosolola na ye mpe. Donc bomoni baide, bomoni ndenge nini azali, nga atelemi boye, azali mokonzi monene ya baarts martiaux ya Afrique, mais c'est un Congolais, mwana mboka oyo azosala fierté ya mboka na biso. Et également aza susu actif, aza na combat ndenge bolandi awa. Champion Trinita, 30 secondes, soki bacontact, baadresse mail na batéléspectateur, puisque po émission mpe eleki libanda ya mboka. Bato nyonso oyo balingi bakomela biso na compte ya combat tozokende na Allemagne, bakomela biso na ico icordc@gmail.com, icordc@gmail.com, soit babengi biso na 09 98 98 10 83, 09 98 98 10 83. ICO eza structure moko ya monene ya monde oyo invité baathlète congolais na compétition. Mais tozosenga bato ya bonne volonté osoutenir baathlète congolais mpona honneur ya mboka, mpo hymne national ekobeta wana ekozalaka honneur ya Fatshi Béton te, ekozala mpe honneur na yo. Très bien. En direct, en direct na télévision, na sengi na yo, surtout tokomela mpe confrère na biso ozalaki mpatai baactivité ya bino, puisque c'est quand même important. To le masano ezalaka chaque jour, botindelaka biso des images, bacombat, tout tout tout, to informaka batéléspectateur na biso. Tokosola yango lisusu na Cédric Mpata, ye aza confrère na biso. Merci beaucoup na réalisation. Tokutani lobi mpona numéro mosusu ya Tolobela Masano. Botikala malamu.